est-ce que dans quelques heures il faut élection Salam. Mais jusqu'à présent, tous les places, bureau de vote, est-ce qu'il y a voté, biso ba ndeko ya funa côté ya Kalamba, ya beau marché na Lukunga ba voter ba bureau de vote jusqu'à présent est-ce que élection yozala? Merci beaucoup pour la motono toninga, sincèrement comme un enfant de Dieu. Mawarambo kanapso eza que sozo ba vérité hein. Batio déjà na nini na sac moko boye. Yaza muta batubo, yaza boye boye. Lorsque j'observe ce qui se passe, comme citoyen congolais, comme enfant de Dieu, comme peuple de Dieu, je me dis, concernant le bureau de vote, parce que nous voté na biso, mais bande ba limbisanga sur na lobi mabe, mais l'élection oyo, ya na mbutu mbutu. To kena na biso be élection mais oyo eza na mbutu mbutu eza makasi. Pourquoi? Ozo prendre les cambo ba bureau de vote. Obi que non mon déjà que journée ba yebi ba bureau de vote na bango te. Ba yebi te ba bureau de vote na bango. Même côté certains candidats, même ba macaron ba témoin ba mususu tina moment hein ba zu yango te. Holanda ba candidat mususu mutane candidat mais ba macaron ba témoin na ye asani ni azu yango te. Alors je me dis ce qui l'élection au Salema kanga data lelo yo za journaliste amné na mboko toke na ba contestation mo au sakarate toke na trouble moko bien ka soué na ngate toke na trouble moko otoko kota nango kati na mboka et ça ka le boko na nzambe na nzala ba prière qui m'écoute. Pourquoi je le dis? Yango na loba que ndeko Alvin à quelle parole c'est li Monsanto amoni kombo na été à quel institut Banzalemba oh ba bureau de vote muso esanini balongoli yango ba bureau de vote muso to ko so plus de 1000 bureaux de vote ezalité. Maintenant le travail qui devait être fait c'est quoi? Il y a d'abord aider population na biso ayeba que ngane nazali anga Framax na ko voter sika songolo pakala. C'était un grand travail qu'on préparer bango bongo. Mais travail ya misunangae komi maya komela kati na esobe obongo lipasi na ngai kolela oyo ya ngai komi lelo kusika oyo nazanga kilobi lelo yo ekomi ya ngai. Bonzambe na bonzambe lola yeso futa bien aimé dans le Seigneur simana to ya obakenza maboto kwaye wapi bien aimé dans le Seigneur. Merci na bino nyonso bozola na biso oyo bozali connecté de partout bozola na émission na biso rien que la vérité iska bonzambe ekitaka na loyemo na maloba pe na misala lolo bonzambe ekita na loyemo teme na maloba elongo na invité oyo pe na yami lolo oke boyebi très bien. Donc, la masolo yamingi et belé et collègue bien aimé dans le Seigneur. Un grand merci na pasteur Fez Amissi à la bouche autorisée de l'Éternel Nangamo Zurich, apôtre Fabrice Kiangata l'homme des surnaturels na Allemagne et na Philo Moko ya motema ya Bibense depuis Londres. Maman Gisèle Lukelo Nzamalola Amono na papa Emmanuel Kuna Nangambo ya Boston. Les frères Papi Kongé na sortie officielle y album Ezo Salama le 31 janvier, bien aimé dans les Seigneur qui sera sauvé. Ezo Bimapé a redistribué en gratuit à côté Kangote. Les frères et papi Kongen Nanga Muyachon font peine à maman. Mami Mbunga Motema papa Blaise et Mbunga. Bonzambe na Bonzambe Lola Ezo Futa Simana Toya Rolbakenzama Boto quoi. Wapi et bien aimé dans les Seigneur et Longo na frère et Max et Mbinga. Meilleur vie papa. Kasolo Alvin, merci mingi na dernière émission ce qu'on voula nga penza na kombo ya ministère Mobimba partage ton pain to pesio merci de Alvin bona mvula Mobimba oyo to lekise longo na yo na ba émission ebele to sali merci na bino bozola na biso na libanda mboka Nzambe vraiment akanisa moko na bino pona bolingo
botalisiaki biso. Vous avez été une grande bénédiction pour nous. Nzambe moko mufuti malamu akanisa bino. Bisika pe tobeti bino libako na maluba na biso. Na misala na biso bolimbisa biso kasi botika biso te. Bokontinue kobondela mpona biso po ete siko tokoyaki totelema mpe tokende liboso. Nzambe alola azokotia biso na bino ya 2019 oyo ezaka barêve na bino ye moko akende na kokokisa yango. Barêve ndoto ndenge paster Bali Bambi alobaka elata nzoto na kombo na Yesu. La meilleure vœu. Merci pareillement de konangai Alvin Beya, ma meilleure vœu na yo na libota na yo. Une équipe mobimba ya site munene oyo ba chrétien voix céleste usali musala munene Nzambe mofuti malamu afuta bino. Ba fête na ndeni na yo Papa Max. Bon, omoni c'est vrai que le loto bana d'abord na Noël hein, de tolobaka. C'est vrai hier soit botama le 25 décembre té. Mais ce qui est vrai, ezana mukolo hein, oyo mwana na mutasa nini abotamaka. Alors s'il faut qu'on raisonne le col à bâtonnion surtout, au moins que le 25 décembre, ils avaient pendant un impact hein, ils avaient vraiment na au bibi sautant tozo kola mais bamboule leki aba Noël ba bonne année tozo kende boy. Et le col nous sommes décor na kat na Kinshasa. Bipai na bipai. Décoration et salima ba veni na ba veni au monde que non Kinshasa et latima ya sika. Mais malheureusement kubana na Noël to kende pe lelo na bonne année boye toza on dirait toza na problème. On dirait matanga, on dirait lokomoko boye hein oye lati ba congolais na habite na ba province misusu timidité ezali kobanga ezali panique ezali mitema bato eza penza bien te ndenge ki ba Noël komona moboti nyonso azobunda alatisa bana na ye alesa bana na ye même soso wana ata otolia kaka na le 25 mais beaucoup baiki na bonne foi mais bakoka kite pona nini kozanga pe pasi bokai oyo eza kati na mboka na loba vraiment que elekaki malamu mingi te tozobondela ete Nzambe na mawana ye apesa biso bakambi ya solo bato balingi ka bozu ya Congo te mais bato balingi Congo pour te Congolais un jour aseka. Quel est ce pays au monde pour na kolia soso il faut oser la jour en Noël, il faut oser la jour à bonne année. Quel est ce pays au monde pour na kolata il faut oser la Noël causer la beau. Quel est ce pays au monde ba Congolais to mema lisumu nini ba benini auto sala dans un pays béni, dans un pays très riche, dans un pays où Nzambe na lola zoba mais nini senga kina sa na Congo. Mais tout est difficile na Tongo okeko defa mapa na pourquoi okimi même mapa to comment go defo. Vous imaginez Alvin mapa pain bread un mapa to comment go defa mapa. Est-ce que vous imaginez un peu ça? Soso à demi-terrain, bakati même Thompson à demi-terrain. Mutumso bimaki na Tongo boye, azolo côté na 21h, ba wenza simanda kwa no mwana kabamba na tata. Aosu maman Thompson à 1000 francs na balabala. Okomona mama moi pondu, kindumbe kozala tendenge nini. Kulune kokota tendenge nini. Alvin Nzamba sunga chaque fois que na ponsaka, biso toki bana mike ba Noël. Oh mon ami, c'était une grande fête. Mais l'élo. Mais Papa Max ozolo ba bien makasi bandeko bazola na biso mais olobi ke ba fête ezoleka toujours tokuta na jusqu'à au rythme du pays nzaleleki mutadato qui rédacteur en chef quelque part nzaleleki ba congolais bazo souffrir papa. Est-ce que yozo mona souffrance en ou parce que toujours on pas monsieur bazo panga ba mbongo na ba TV na bani. Est-ce que réaction na cause ne ba ke fête à tour nzala on dirait que chaque année fête toujours na banzala. Non, depuis un certain temps, un certain moment de Calvi, tu fais ta réalisation sous il faut qu'on se le dise. Tu fais ta réalisation papa, tu fais ta réalisation sous pour nanini. Pambate ezaka kana catégorie ya bato o bazali ko jouir na bomengo ya Congo na richesse ya mboka ezalo wato yaki to tiki bango na mokili badondwa na bango et to kufa na bango elongo. Papa, vous imaginez muto azo sala
un fonctionnaire de l'État. Lelo zali kozala fonctionnaire à l'État. Na ba mboka misusu, mais zali mutako sakanate. Mais ce qui n'est pas le cas chez nous. Un fonctionnaire de l'État a touché à combien? Au kiti même aux même papa. Ezame bande konabiso mampinga bande ko belé belé. La vie est devenue très difficile. La vie est devenue intenable. Nde konangai. O sepela ndengeni. Moboti nyonso akana posa na sukambula bo. A sepeli sabana na ye. Mais lelo papa, o sepeli sabana na ndengeni. Avec quel salaire? Quel salaire? Mouton aura 50 000 francs congolais par exemple. Eux équivalence à peu près $30. À peu près $30. Oh, c'est pas ça, on dégénine. Donc vous comprenez, c'est ça le problème que nous avons dans Katiambo Canabiso. Heureusement, il y a une élection. Et c'est maintenant peuple de Dieu. Ton voté utile. Mais malheureusement, peuple congolais, surtout les Kinois, ils ont voté pour le tribalisme. Pour Oazamuluba, Oazali Moussoaili, Oazali Bandundu, ils ont voté en tenant compte de la qualité intrinsèque de chaque candidat. S'il y a un peuple à travers le monde où il y a biso toponarabi pona ezali biso ba congolais. C'est surtout biso ba Kinois au moment campagne, mutu musana na 15 tricot azu atena ndako. Tellement que nous allons qui makasi moment campagne et comme le rôle Shida Cop pour la plupart il y a population na biso. Candidat qui ngana ke o koya ki azo moi 2000 na azo moi 1000 francs na azo moi 3000 francs na Papa Nzala Congo qui n'a habité pas Liban mboka. Et puis mboka msusu même biso comment déranger nzambe même pour na relia. Est-ce que pour nous relier c'est déranger nzambe? Oh ailleurs le manger, mais c'est quelque chose qui est normal, l'habillement, mais c'est normal. Au lieu de déranger tant nzambe là grand projet, tout comment déranger nzambe pour na relia. Pour na moi ko lata. Tout comment on déranger nzambe? Sans médicaux n'en parlons même pas. N'en parlons même pas. Ya baka congolais si tozalara eza na mpona mutu tabetela biso tolo biso zala ezaka mpona nzambe mutu monta ko betela congolais tolo biso to vivara ezaka mpona ngolu na nzambe mais so ezalaka ke non bomo ina biso e bana ko défendre na bato mais belé to kufa to kozala te. Parce que papa nande ozo wa bande bazola na biso toujours tozo vivre na ngolo nzambe papa congolais apona bipona pona ayebi ko pona te na moment ya ba élection papa ba élection peut tozo relative de lo papa dans quelques heures il faut to kende na ko voter na pona mi banda mais jusqu'à présent ba bureau de vote na yebanité. Est-ce que élection est kozala papa réaction non nangaki avant to lobela de Calvin mambo élection nanga to lobela un peu les kambotali tribalisme. Obi que depuis un certain temps sur to sali kebate monguna ko profiter likambo tribalisme et où il nge kota mikolo et c'est côté d'ailleurs. Obi na sepela na Mobutu alobaki tatabo moko à l'époque Mobutu ngana za mongo. Si le tout ne dépendait que de moi, peut-être vous allez mongoter. Et c'est le monter dans ça qui pour ma mongo. C'est la volonté de Dieu, c'est le dessein de Dieu, c'est le plan de Dieu. N'importe quoi Mobutu qui que n'onga za mongo, non que ne pas balouba sans problème, non que na maniema, na zupe musala sans problème. Yon de Calvin comme Luba, oh que ne peut que ça attendre sous ce kuna, ok na katanga. On sillonner partout qui mboka na yo aux alliés à l'aise, mais aujourd'hui ce n'est plus le cas. Ngazo musala moko ya bien ba proposant ngai. Poste et responsabilité. Mais wap, nabo otangi sika. J'avais dit non. Connaissant ces milliers là qui m'a été proposé, n'a que no sala. Naba no kendeta. Pour na yeba que suna kei, parfois nos zonga na cercueil. C'est-à-dire que tribalisme est sika mune kati na mboko. On ne peut pas construire un pays avec le tribalisme. On ne peut pas. Mais biso ne peut comme Mobutu to yaki no to yeba ki makambo wana ta. Mais tala lelo, ce qui ministre za muluba. Cabinet na chiluba na chiluba. So kazali mutete la, so kazali muswahili. Oromona Kiswahili na Kiswahili. Ce qui mutekolo songolo pakala zubo kondi. Baton ba sepe mbalo eza tour na biso. Biso peto renyem, biso peto sepe la. On remarqué guerre côté entre baluba na batabandundu. Ya, baluba balobi bango nani?
Félix Tshisekedi. Kota bano abinani Martin Fayulu. Au même moment bitumba moke salami wana. Moi je trouve ça c'est un faux problème. Tu voter pour nos compétences, tu voter pour nos potentialités. Arose à l'école au monde. Mais ceux qui n'ont tout na ilo que ça t'en voté ta. C'est pas parce que tel azam luba que ngaga faut na voter. C'est pas parce que kinga azam tabandu que ngaga non. Arose am tabandu, arose la mongo lokola ngai. Mais ceux Nathalie CV na yo, classe à malonge zate. Nathalie CV na yo, nini parcours à malonge zate. CV moko ya kibaba na voter ta. Jamais n'a voté aux gens CV qui baba n'a voté autant. Mais le comme problème on a maintenant baluba na bandundu or ceux qui va continuer boy monguna ko profiter diable ko profiter di nina ayoko sale loko moko boy ba ko sela batu omoni baluba omoni batu bandundwa doto bossa na biloko wana baluba naka bandundora kingade biso nyonso tozaka ka mutu moko kati na nkolo koza muluba mutetere kingani un faux problème koza l'américain koza l'allemand koza la français le tout dépend de Dieu. Nous avons interrogé bisota pour ce nous avons retourna ma part pour faire nga bota mananga américain tona bota mananga ghanéen comme na lobaka mo ndambo anglais na zananga batuana. Alors revenons maintenant à ce qui concerne l'élection. Que... Avant que tu aies l'élection, il y a mais au très important. Concernant il y a lobby vide morte, la mouka à Sengaki, la population a peuple babimate et la ville morte, tout le monde peut le résoudre, il y a tribalisme, mon papa. Côté il y a Félix Tshisekedi, il y a des personnes côté il y a Victor Kamere, il y a des bateaux séparés. Au vie morte, simité bonabo. On dirait que Bitoumango est commis entre la tribu et l'ongo et contre la majorité, soit contre le pouvoir et d'aller en place et comme entre les opposants et les opposants. Il y a un Zoroba, opposition dans le Canabiso, l'habité sur les années. Ozi bato baza na cash et pas Ndeko Félix na bato baza côté à Martin. Quoi qu'il en soit, il devrait signer. Il devrait signer parce que vous voulez changement. Tolé par exemple que non Ndeko Alvina sanini azalate. Bosala nini. Bobo ça na ba divergence d'opinion na bino. Bobo ça na yango effacement. Non, comme Tolingi Alvina zato sane. En tout cas, Ndeko to yokana. To yokana nanu po Alvina zalate et le reste to sanini. To bongisa après. C'est ça la sagesse. Mais comment voulez-vous bino bolingi que non Ndeko kinga na zalate. Et bino na bino opposition, n'est-ce pas? Boyokana raté. Mutulo mutazo ke na ndengene. C'est comme ça que bon pesa ba osala ndengene ko yamba pesa mon passage. Bon pesa passage na bandeko mususu. Et puis ngana zoka moi. Ce qui bango na bango na opposition, ce qui bato ya Martin Fayulu. Babimi c'est le c'est biso to par exemple ville morte. Et simbato et simbate. Mais comment bino bobi boza pe na opposition? Comment bino bo sepela? Holanda. Puisque bino tout boza na cadre d'opposition. Ce bato Martin Fayulu, balobi non l'amour balobi que non ville morte tel jour. Et simbato et simbate. Mais bino en opposition, comment me jubiler? Comment me sepela? C'est ça le problème avec l'opposition congolaise. Donc, peut-être opposanté. Tous un opportuniste, des gens qui viennent pour l'intérêt na bango. Non, mais comme balamingi. Bato bazalaka kalaka en opposition. Ba finga, ba loba, bato ba kufa même na mboka oyo. Aujourd'hui ils sont dans le pouvoir. Et va s'enrichir dans ndenge rosaranate. Est-ce que ba yeba le susu bato ba rossio ba kufa ba yeba le susu peuple ande Colvin bato ni belé ba une opposition. On a compris que ils se battaient non pour Nabiso, ils se battaient pour leurs intérêts, ils se battaient n'est-ce pas pour l'avenir ya famille na bango ya bana na bango. Je ne veux pas citer les noms ici. Ngana si na salle émission. Ngande comme gouvernement à l'époque on l'appelait opposant. Mais makamba lobaka obi ke na pas na cassette on na nyata ngopina ke na zong sela mbongo.
Nabi, moi je suis chrétien, je ne peux pas diffuser, n'est-ce pas, une telle émission. Non, je ne peux pas, par respect. Hein? Yanzambe peut par respect à bateau, à ta faiblesse, ta bango, mais j'ose quoi qu'Nzambe n'a pas qui bango, n'a pas diffusé. Mais les lots qui n'ont pas na TV, bah jalelo à salaka. C'est ça le problème. Les lots batalamouka na cache, bah où ça a un problème, tes frères. Tout raisonner dans le sens normal. Bah ko benda na bango te. Bah ko benda na bango te. Par contre, les lots net les tout ça samedi boy. Et c'est toi qui les lots bah bon. Malgré Toyokari par exemple, Bitotaka candidat, manco. C'est ce qu'ils devraient faire. Les lots oyo. Mais malheureusement, et biso peuple congolais a habité dans mon fanatisme. Esprit critique est égalité. Esprit de discernement égalité. Il y a une situation à Congo, une situation beaucoup na biso. Ezaka maturité ezate kat na biso bat. Nous savons pas discerner, nous savons pas apprécier. Et c'est dommage. Ce bato cache na la muka bango bakwa benemi, bakoma ko fingana, bakoma ko welana. Là c'est très dangereux. Ok, l'homme de Dieu, tout ce qu'on a solo, question à poser qui au numéro répondre. Et au tournée de ce qui est ça, est-ce que dans quelques heures, il faut élection salam. Mais jusqu'à présent, tu as la place, le bureau de vote exact, est-ce qu'il y a voté, biso ba ndeko ya funa côté ya Kalamba o ya beau marché na Lukunga ba voter ba bureau de vote jusqu'à présent est-ce que élection yozala. Merci beaucoup pour notre toninga, sincèrement comme un enfant de Dieu. Mawarambo kanapse ça que sozo ba vérité batu déjà na nini na sac moko boy. Yaza muta batu boy, yaza boye boy. Lorsque j'observe ce qui se passe comme citoyen congolais, comme enfant de Dieu, comme peuple de Dieu, je me dis ce qui m'élection au Salema kanga data lelo yoza journaliste amné na mboko toke na ba contestation mo au sakarate toke na trouble moko bien ka soué na ngate toke na trouble moko otoko kota nango kati na mboka et ça ka le boko na nzambe na nzala ba prière qui m'écoute. Pourquoi je le dis? Yango na loba que nde Calvin Sunzamba ndenge nzamba zo mema tombola yo sala toza ba conseiller à bien. Fais-toi entourer par des bons conseillers et un responsable c'est celui qui écoute. Surtout ce que l'on est dans le monde de communication. On se rassurer que tu as un certain nombre d'éléments en ta possession pour salir communication. Non pas un exemple où une situation à Béni par exemple. Béni Bouté moi ainsi de suite. Kuna va voter dans le mois de mars. Raison maladie à Ebola. Ce qui ngaille par exemple, ce qui ngaille Max, frère Max. Nous avons suivi plutôt la communication de notre bien-aimé. Ah bien voilà, il a dit ceci. Qu'en tout cas, ma machine est zikaki. Problème est ça na Kinshasa. Ailleurs, problème est ça nini, égalité. Problème est ça wapi na Kinshasa. Toki angote. Toki ango. Et tout d'un coup, parti wana République, bango ba kozalana élection, ba voter na mois de mars pour na Ebola. Mais déjà ce qui est le 15, ce qui est super le 18 janvier bien sûr, prestation de serment à Nani, il y a une décor kozala, à kopona malokola, président de la République, papa. Et c'est un gâteau à la docteur en sciences politiques. Et c'est un gâteau à la docteur sur Nani. Vous comprenez que, et vous pouvez savoir que tu passes ta motema, et vous pouvez savoir passer, et vous pouvez savoir passer. Et le quoi mi balé. Concernant le bureau de vote, parce que tu votes na biso, mais bande ba limbisanga sur na lobi mabe, mais l'élection oyo ya na mbutu mbutu. To kena na biso ba élection mais oyo eza na mbutu mbutu eza makasi. Pourquoi? Ozo prendre les kambo ba bureau de vote. Obi que non mon déjà que journée net ya lobby dimanche.
bato ebele bako telengana ne biso lobaka ebele bako telengana akena paroisse Elimo Santo amoni kombo na ete akena Seti Mbanzalemba oh ba bureau de vote muso esanini balongoli yango ba bureau de vote muso to ko plus de 1000 bureaux de vote ezalité. Maintenant le travail qui devait être fait c'est quoi? Il y a d'abord aider population na biso ayeba que ngane nazali anga frère Max na ko voter sika songolo pakala. C'était un grand travail qu'on préparer bango bongo. Mais travail wana sensibilisation ça nini et salami nango pe bien te. Nande pe ba courant ezalaka pe mingi te na kata mboka. Alors lobi mutu par exemple akena na se akena bakanja. Kombo na ye ezate. Akeso ki na école ni kombo na ezate. Alors opération na menen salema pas seulement na commune na Kasavubu. Na kalamu pe babasaili. Na lemba na matete kuna na changu. Après moment au salani. Miteme osani. Miteme ba te repela, c'est là où il y aura les désordres. Et puis les atta mutu moko, atala les atta mutu moko mais et resale na ba commune. Rassurez-vous, ça va barder. Dans un monde élection à lobby. Dimanche, n'a prophète de malheur te. Mais et puis ndonanga Alvin. Toujours qu'il y a une élection à un moment oyo et c'est tout ça la décrispation à climat politique. Mais obi élection zali fête. C'est la fête ndenge Alvin le jour que nous robala. C'est la fête au moment que nous biso bande Alvin. Psychologiquement, spirituellement, nous allons te préparer pour que vous soyez à l'aise. Ok, nous sommes à mariage, nous sommes bien. Pour éviter de stresser. Ce que tu as vu, par exemple, aux Anyongo, Alvin se marie demain. Moi, je suis pour ceux qui sont mal à l'aise dans sa neurotique. Ce n'est qu'après une semaine après le mariage, Alvin est donc, élection est faite. Mais bisoto que l'élection tout ça kaboué. Mité mais ça kaboué boy. C'est ça alors. Comment tu qu'une élection? Comment tu qu'une élection? Quand la émission dans Zoé Bissau, tout ça l'émission le 29. Le beza le 30. Quand la date est le n'a prophète de malheur te. Mais osons que c'est émission le 29. Samedi, lobby dimanche le 30. Ce qui toque na élection quand on toque ne boy. Contestation au salema na mboka oyo et vous allez pas seulement na Kinshasa na RDC Mobimba et comme conséquence trouble et rosal. Oh, nous devons l'éviter. Déjà na mboka na biso bat bakufi belé na mboka na biso makile tangi belé. Il ne faudrait pas que na élection ya mbala oyo toko esu na ba trouble toko ya na kao et mboka kozonga sima même bandeko bana posa ba investir kati na mboka na biso ba kozonga sima nana oya na mboko bitumbe zali nana oya na mboko insécurité zali et d'ailleurs oyebi ke na mikolo o ba pa ya miso bazongi zongi na bango. Nous avons des amis, il y a des gens qui devaient venir à Kinshasa mais ils se sont dit hey qu'on ne sait jamais. Brazzaville il faut mon ndenge bazo kata et belé ils se disent on ne sait jamais. Nga kanisi ke mutoma yele nyonso soka analyser processus électoral oyo ndenge tozo kende papa na prophète de malheur te mais non mona ngo eza mabe nazo mona to ke na keba ça peut péter ça peut barder pona nini to risque to lia biloko belité non banga que tout ça l'élection mogaba tout ça la caca c'est ça un peu mon impression hein? Bon, tout ça la caca, pour surtout salité, hein, tout ça la caca, mais non, ça la caca, mais biloko na ne belité. Mungwana ne lamba mi bienté. Ma foute côté partout bienté. Hein? N'est pas maman waka soso, et ça n'a nous beso. Mais vous voulez nous présenter soso ou belité alors, et puis ça diarrhée. Pour les canapés diarrhée zanini, bah trouble de Calvin. Parlons au niveau de Banima présenter socio ébélité. Mais c'est que Yozo n'a été que va organiser l'élection. Non, c'est une expression. Sage va comprendre de Calvin, émission c'est-à-dire que Nabi Pona, ça c'est moi. Ça c'est moi. Le cola,
naza pe citoyen du pays, naza pas analyse, na pe na Kinshasa awa, pe na pe moi na mayele muke, même si na sala na ce politique na on maîtriser ma casse mingi te, mais il y a des choses au senga aux ara licenciés en sciences politiques, il y a des choses qui sont faciles à comprendre, des choses qui sont faciles à appréhender. De Calvin, bien que tu me poses des questions, le col à quinoa, tant aux autres la makambu au moins t'es que ça bien te. On remarque que bureau de vote monsieur Kangani. Ah. Ce que tu dis là, bah te belé bah qu'on se retrouver lobby azo bah te place à revoter. On a le baquet. Azo bah ta revoter wap. Conséquence dans Gozani, les gens vont s'énerver et souvent tu vas s'énerver. Et puis le seul matin pour faire la commune à Lemba, Thomas Tété et au sein de la situation générale, na Kinshasa Mobimba. Et puis même pour la machine à voter. C'est vrai, sensibilisation peut ne konanga Arnaud et ça me peut makasi mingité. Hein? Sensibilisation sur la machine à voter. C'est quoi la machine à voter? Comment l'utiliser? Parce que risque que jour un bako molakisa bande mususu que non ba biloko wana et puis le mal c'est quoi? Ba ponami ka ba chaîne à TV na bango, hein? D'information wana. Ka ba chaîne à TV na bango, oh tout le monde ne suit pas ces chaînes de télévision. Ba ko associer ba leader d'opinion. Ba ko associer ba to belé. Ba église nyonso ba associer ba association papa pendant tato yekola yango, to maîtriser yango. O ba to musu ba mona machine on a ka lobby. Est-ce que tu as une machine à voter à mon TV, mais à mon lobby. Tu vois, à mon lobby. C'est ça le problème. C'est comme ça que on regarde tous ces éléments-là. Je me dis, et puis papa, climat politique à Moka, les gens 19h surtout les lots samedi. Au moins les bateaux côté banda quoi avant mikolo nyo bateau côté nanda quoi avant ngali bébé bis comme ça musala ba benga na bateau bozonga on ne sait jamais ça c'est quel pays ozoma mitema bateau zali kilo alors élection ce que c'est élection to que ne ko voter mabe to au troisième fois to voter abe maluma le to vota pasteur ngoy mulunda na oyo to voter na bango mulunda na ba a pasteur abe malumalo mité mezaki a Robert Boita et que quand jour élection dimanche au 7 toke na biso to voter sans problème oyebe sika no voter puis to voter na ndenge ya bien mais oyo bato belé na moment auto zoroba il est presque 14 heures ba yebi ba bureau de vote na bango te ba yebité ba bureau de vote na bango même côté certains candidats même ba macaron ba témoin ba mususu tina moment ba zu yango te Hollanda ba candidat mususu mutane candidat mais ba macaron ba témoin na ye asani ni azu yango te usumo. Alors je me dis ce que zalaki ngai papa avant que ceux qui zalaki yo na poser sous question moi obi que sensibilisation salamité na élection tour au bonaboye et salamina sensibilisation sur parce que tu voter vote électronique nous allons utiliser la machine à voter papa sensibilisation. Même yo le pour ça l'émission Alvin. Tu as été enseigné. Jonathan a filmé, il a été enseigné. Hein? Il y a suffisamment de temps le Alvin comme ça l'émission boy. Un dingue me rappelle le na mboka na to mesana ko voter. Oyo komi. Par exemple Boni Makambo. Au komi mamo kombo na yo komi au côté ici. To voter ki bongo. Même balou eza machine papa netinga par exemple na bono ba côté na vandaka na secteur d'angana papa connaissant milliers nanga wana milliers nangana na yebi bato belé ozala ba mono la machine ngara lobby dimanche parce que net que nyon soit ne salamité papa à qui la faute. C'est comme ça que nazoloba biso eza une expression mona ki mongo toloba boy bakati saka ibalete pona posa okoma na mboka. Beaucoup expression là bakati saka ebalete pona posa ya kokoma na mboka boîte eza moko mais boza 15 oh boîte wana esenga capacité d'accueil nango eza 8 mais bino boza te to kata kaka mbule robeta suto tikali ya mabe boîte okotaka na boîte tokende bokozina na kati ya boîte
bokoma na ngambu te bokozina na kati ya bwatu ndenge ozobolo ba bien makasi parce qu'on a un niveau tout comme c'est comme si ceux qui n'ont pas dit vraiment ça ba analyse nanga on dirait gouvernement dans la volonté ya organiser ba élection est-ce que tellement pression l'équipe toi qui n'est qu'à tara ngana zo proposer lelo assembly wana ngai papa kanga émission ozong sango surtout kene ba élection kaka ndenge toza lelo boy Alvin obenganga obenganga be ah kulutu tu avais raison surtout kene ba élection kaka boy obenganga yanga idée nanga c'est ici maintenant où esengele ki na mboka na biso église à Telema église à Congo Telema basala nzambe ba Telema ko benga bandimi na bango tous ces acteurs politiques là ils ont leurs églises ils ont leurs pasteurs ils ont leurs bergers les conducteurs spirituels tous ces acteurs politiques là malheureusement basala nzambe belé pe ba kimi ba voyager yozali berger ba moment net ya boy okimoko va na poto okimoko va na Brazza okimoko va na pays mode d'Afrique c'est méchant. Peut-être que nous matin ici ba onte que mobule ko non papa netinga na zaboy présence ya ba soldats ya ba militaires et mususu netinga na zaboy papa je suis un père papa je suis un père de famille je suis un père de famille en dehors d'être père de famille nazo diriger pe ba structure rebelle kati na mboka oyo yebi ba structure rebelle nazo kamba ba makambo ebelo nga nazo kamba abiba comme ça s'annonce. Je peux voyager même après émission na Brazzaville. Mais nakozala mal à l'aise. Je ne serai pas enthousiasmé, je ne serai pas joyeux. Pourquoi? Natiki responsabilité munene ana Kinshasa. Atana za ko li, atana za ko lala. Non lala bien te. Pour Congo c'est notre héritage. Congo c'est notre patrimoine. Congo c'est notre bébé. Comment on tika bébé nanga azala kwa maman. Azala moi né à 1 mois. Atiki ya kova na Brazza. Comment vous allez berger conducteur na ba moment ya boy. Otiki église na assistant. Yo sali okova na Brazza, okova na mboka msozo banga. Ça c'est pas être BG. Ça c'est l'irresponsabilité. Papa, ça c'est l'irresponsabilité spirituelle. L'irresponsabilité spirituelle. L'irresponsabilité spirituelle, c'est méchant. C'est méchant. Nous tous souhaitons ma bête, mais un bon face à la awa, encadré, batroupo naïe, encadré bango, ateya bango, après ça bango un message d'espoir, un message d'encouragement. Journée net ya lelo. Si nous avions des chaînes chrétiennes en Mboyo, on a la Ranzambe, à Salanga grâce. Un jour, dans une chaîne à télévision, na bonne la boutou pe moi. Nzamba simba ta mutu mo ba pesanga ba moyen. Na ta chaîne à télévision en Mboko. On n'a pas de chaîne de télé. Soi-disant chaîne chrétienne. On n'en a pas. Nous avons des chaînes qui appartiennent aux individus. Bah moment ya boye. Et c'est vrai qu'il y a une chaîne nabiso, une chaîne chrétienne. Nous sommes en awa. Bah message ya paix, bah sensibilisation, bah campagne pour la promotion de la paix, pour la promotion de l'unité. Na cessé, bah seul ensemble. Pour moi je connais des hommes de Dieu, bah gouverneur. Je connais des hommes de Dieu oyo batona nyonso tona basa bandimi na bapesa bango badimi bakena kotika badimi na église na bango na église na bango. Mais qu'est-ce qu'ils font? Quel est le message au PC pas na bango? Ozuma teke mboka zoke na kopela moto. Situation mboka za malamu te. Ndoto situation mboka za malamu te. Au moins 19h pour mutu nyonso tu azongi na bandako. Bangande zotika ba vide ko bangeza na mitema bato. Est-ce qu'on peut vivre na kati ya mboka na yo oloko za mupaya ovi na kati ya mboka no lokola na ba incertitude na ba question mark? Est-ce que c'est normal? C'est la responsabilité de l'église. Ngai na ba ke élection oyo avant yango il y a un travail qui doit être fait avant que na ba élection. 1 réconciliation, 2 pardon sincère. Réconciliation na banane na opposition nazo kene avant que na ba élection esenga réconciliation, pardon sincère et salement. Tout fungola mitema, tout limbi, c'est possible. C'est possible. Unité kota, c'est possible. Ba konzina biso mboka, ba sangana, c'est possible avec Dieu. Ba limbi sana. C'est possible ba fungola na mitema. Le pardon est une puissance qui libère. Mboka na biso ezana besoin de pardon.
Avant qu'il y ait une élection, et Sengeli Batoubango va confesser. Il y a des gens qui doivent confesser. Il y a des gens qui doivent confesser. Oyiba bambongo amboka, osala bakambo belé belé, et belé belé. C'est le moment surtout que les fin de l'année. Bato fongola mitema, bato ba yambana. Ça c'est la responsabilité de l'église. Bato ba yambana. Ah, tiens mon frère, la RDC nous appartient tous. Non non, limbisanga tiens mon frère. To fongola mitema. Oromona ke, yangona sepanze moto yembaka. Le Congo sera sauvé, le Congo sera sauvé. Papa, c'est ça le moment awa to simba na maboko. Et qui doit nous aider? C'est l'église. C'est l'église. C'est l'église qui doit nous aider. C'est l'église. C'est l'église. Bato nyonso to mibenga biso ba grand pasteur. Biso ba père ya yeloko songolo ba. Où sont-ils? Bissonde, il y a des gens qui se disent Bissonde. Nakutana pasteur, moi j'ai beaucoup regretté notamment comme on a été. Alobia ngai na boyo sala campagne ya mutu songolo pakala. Po batanga pe kombo na ye. Na bato ba sala campagne ya mutu songolo pakala. Ngai na boyo sala campagne ya mutu songolo pakala. Nga na zana bomengo nange belé na une évangile. Bozu nanga bomengo nange belé na osala na yoka nanga batutu na osala na ngai bosu bakanginga bomona mutu kingani te ataki tembe na leta omenenge leta sukisa omenenga koma est-ce que église ke na sotala li solo te jeté là na bitala mawa même ba kondi peut faire comprendre il y a de pasteurs baza pembe na bango kuno omona lokola pasteur alinga biso alingaka na ete ali azali na binote mais à cause de ses intérêts à cause de ses avoirs il fait semblant d'être avec vous. Mazalana Binoté, je réponds aux autorités. Il y a certains pasteurs, apparemment, bon, mon avec Bazana Bino, nous autres Bazalana Binoté. Bazo Kangamana Bino peut en cas de problème. Alors, mon général, Petuana Max, comme on le battre, il faut que ça y est. Alors, mais c'est le directeur, Petuana, mais Hollandais, mission salariée dans le vide. Ah, la vérité, mais ce petit-là, papa, attention, même parmi les pasteurs. Tous appels d'informateurs parmi les pasteurs. Yango avo se confier pas moutou fait et ça moli mo santa sunga. Qu'on en apparence ne te confie pas n'importe qui. Keba. Merci beaucoup papa Max, merci na banonyo to bazola na biso. Parce que le banino ko lo bana bandeko bazola na biso. OK bazozi na ba mitema na banza likolo comme ça na ba élection. OK baza bien telo ni ko assurer bango papa. Processus électoral, on ne calvile les bandes qui bien. Mais quelque part, et comme un rimé. Et comme un rimé. Processus électoral, il continue à virus. Ils ont qu'un bien. Il y a un cas où ils allaient pour Nangaï. C'est vrai que toi, samedi, Alvin, non, banga to qu'une élection de Tozabo. Mitema batueza au kangama, mitema batueza au kanga. Au moins, même lobby, il y a des gens qui n'iront pas voter. Toi la cité. Ah non, quel angate. Ok, pardon. Attends à qui voter. Souka aux anonga aboy. Tu vois? Alors, biloko on a qui responsabilité à Seni. Il y a qu'à préparer yango. Souki ngai. Et ce n'est pas quand on kana moi batumo ko bazwa. Et c'est pas associé bato église et belé. Pour biso tozala na ba église. Biso tozala na bato. Tout ça la sensibilisation. Il y a qu'à préparer pourquoi voter et qui voter. Osomona pour bango moko lelo bazana. Batumu bosa bango se confiance ta. Est-ce que tu sais que na mboka batumu su basala bango confiance était? Est-ce que tu sais que na mboka ba chaîne musu batu andima ngote? Ah, parfois on se va likamba solo, mais batu olanda na bango ngote. Ça va fungola maboko. Ba associer ba leader d'opinion belé pour la to sunga bango. Dans le cadre de la sensibilisation. Et là, on a senga. Aucune élection boité. Il y a un travail important qui devrait être fait. Il y a une décrispation. Il y a climat politique. Il y a atmosphère politique. Donc, il y a une élection. On sait que par exemple, que non Félix, de Kolanga Félix, na Kouloutou Martin, au Monake, moto epela. Aussi, Batoua FCC. Na bato bazana nini na opposition ebele basa nini boyoka nezate moto na moto
et puis tout que na élection là dans la télévision langage ya batu na ba TV batu muso ba bi ko lobata dans ce qui pèle ba communicateur ya bipai na bipai lorsque tombo za na média bo ba pe ko loba botika arrogance ça trop na mitema batu arrogance ndo sanini epé sakanda yeba ko communiquer na moment boye bon mais ma message à Kimia na FCC na opposition bon mais ma message à Kimia bon éviter triomphalisme notre l'équipe na élection té élection na les salemité au moins tout mususu bah ouais bisonde numéro 00 mtoza président élection notre salemité Seigneur se prononcer té mais oyoka déjà 00 na rozala président côté mususu té 158 yene mtoza président au bilo connaît malamuta ce que ça veut maintenant que Moutouana za présidenté osomona essaye de préparer yango même na veille neti le lobo soki nga nazaki na portion de pouvoir ya ko bengisa tous les candidats présidents par exemple autour d'une table autour d'un repas samedi à le lobo tous les candidats présidents de la République autour d'un repas to associer basala nzambe si possible ba pasteur na bango baya pendant bazaliana chaque candidat président de la République a un pasteur naï. Même si parmi bango ba pasteur peut bazali, mais azana mutu moko netinga naza. Na bato belo nga soka lobi na lobate. Na bato belo na bangaka. Na za bato belo ata betinga mbata, na tikali calme, na vifo za na bato abongo. Tous les candidats présidents de la République ba yewana na ba pazana moko na mwasi naï. Moko atana mwana na ya liboso. Vous comprenez? Tous les 20 candidats na moko na mwasi nae oya mwasi na mobali nae ayepe na mwana na ya liboso to associer ba pasteur na ba soza catholique ba bengisi curé na paroisse soza pasteur ba bengisi pasteur na yo to vandi to solola repas du cœur repas d'amour bon préparer bango voilà ceux qui posent makambo qui bien préparé boza 20 place ezaka moko RDC Zamboka na biso oya kobima président bondi maye to boy bitumba to boy mobulu na mboka boye ti ba prière maté après ba yambani ba moi par exemple Shadari ayamba mina Martin Fayulu Shadari ayamba Martin Fayulu ayamba par exemple nanani na kinga ba yambani ba pesani ba mbote basi na bango ba pesani ba mbote et puis ba sali déclaration commune à télévision. Au monde a siko fait bani na Kinshasa. Ouais que oya comme président. Est-ce que Moboule Rosal? Moboule Rosal pourquoi? Mitema ya ba congolais, même mitema na bango ba candidat, ezala qui déjà préparé. Et puis oya comme président yepenga Alvin c'est toi le président. Bravo pesa Alvin mbote félicitations boye. Biloko sengé to vivre na Congo yango wana. Et donc élection c'est quoi contestation et masse beaucoup ils ont responsabilité c'est ninde azali na mon responsabilité à remema biso na niveau wana mais malheureusement à mon humble avis a raté yango a raté opportunité wana ça c'est vrai qu'on se le dise Seigneur a raté occasion a raté opportunité il y a peu sabiso élection qui toko élection tozo kenena esengo élection tozo kenena do surtout certains dimanche toki ne kopona na attitude d'adoration toki ne kopona na attitude de louange toki ne kopona bato bokamba biso mais malheureusement toki élection mitema keba vraiment c'est faire dommage. En tout cas bon Nzambe lola ezofuta simana to yaro baki nzama boye to koye et wapi bien aimé dans les Seigneur papa Max tout on a sur ya partage ton pain tout comment on partage ton pain. Merci le but qui a une grande activité à partage ton pain de quoi le vite au sein la biso activité mais à lobby za qui somme na kanisi que na tindelo même ba photo hein ou là cette ba photo hein et puis na côté ba image ba tozo image à total la lundi pour to lingi to ba son ba vieillard hein activité ba vieillard aux ala les premiers lobby toi qui n'a pas les personnes vivant avec handicap le samedi lobby donc hier c'était vendredi avec les personnes avec handicap c'était une grande activité toi qui n'a bango na ba aveugle na bato ba lobarate na bato baza premier rotambola
papa, c'était dit non, Batubaya, même une centaine de gens. Oh, biso to bon ça qui 50 basi 70 bazoya obi que biloko to sombaki et sili to baki sili sous ce biloko mususu pour na conserver batu non. Quelle a été ma joie. Ya omona que papa non obi ya nzamba kanisa bande akanisa d'abord yon de Calvin. Tu es une grande bénédiction pour nous. So to biso na poto mais c'est toi. Donc si nzamba pambola biso nzamba kanisa Calvin bimbo zo bo pambola kamana mobalio. Si vous voyez Bangal et na poto, c'est grâce à lui. Nous Calvin, biloko to sombaki sili batwazi biloko ba sepeli non la vie to peso merci. Merci la bande ko ba na poto. La sensibilité bozanango non sensibilité ezana poto nzamba kanisa bino. Vous travaillez dans des conditions extrêmement difficiles, mais vous avez toujours été gentil envers nous. À chaque fois ça kambela partage ton pain. Nazomona batu batata ba mama bana. Comment obotina ma contribution na bino bolembate Bible dit ne vous laissez pas faire du bien, ne vous laissez pas faire du bien. Tokanisa kata moza kolia yeba que il y a des orphelins, il y a des enfants de la rue, il y a des filles mères et des personnes vivant avec handicap, il y a des vieillards, il y a des veuves ou même pour na lipa Bazako Zanga Yango. C'est ça que tu ministère partage ton pain. Ton ministère en 2019. Et quand tu mokili mobimba, ezali ministère na yo. Je ne suis qu'un instrument que Dieu s'est servi. Je ne suis qu'un instrument que Dieu a utilisé pour un ministère. Oh, partage ton pain. Et ça ministère moko, et un objectif kaka moko. Il y a quoi aider, il y a quoi secourir les personnes vivant avec handicap. Il y a quoi secourir les orphelins, les enfants de la rue, les vieillards, les abandonnés, les malades. Vraiment Nzamba Zalokum Nzambe on a 2018 azalaki na biso. Nzamba sungi biso ko sala musala munene. Ezamba twazi ba diplôme. Na partage ton pain, et ça na sisi université, na partage ton pain, et ça na bateau to ensemble na bino bozola nanga na poto to sali musala Nzamba pambola bino. Bon moi ni quelques photos et activités ça ma qui lobby bon mon appel ba vidéo na si to monter yango et ce qui Nzamba sungi le 1er janvier nous croyons que Kimi Rosala to Nzamba vieillard. Pourquoi ba vieillard? Obina mboka na susu mutakomi koko. Babenge ndoki muta akomi koko aza abandonné muta akomi koko aza isolé biso tovana na bamboka omona bozana koko boza ko matela koko boza ko sakana ko lelo koko batina na kimanteke koko batina na foyer social koko batia musika oboyebe état d'âme na été koko nyonsa komandoki non koko nyonsa zandoki te ayi ko sala pe ndoki kindoki ezali maladie batretaka yango koboya mwana ote poison ndoki koboya koko te pa ko mukolo bo traiter ndoki et tout ce pasteur oyo bino omona kaka bandoki n'est-ce pas que vous avez un esprit supérieur par rapport à kindoki si vous tana kindoki to sani to bonde la pona si vous tana malaria to même oh la force que vous avez l'esprit que vous avez est plus supérieur par rapport à kibondoki wana. Le 1er janvier, tu as partage ton pain. Naba vieillard, tu as homme vieillard qui tambo. Ok, nous coûte 90 ans. Au coûte 100 ans basali. Tu se fait la bonne année na batouana. Tu as arraché peu bénédiction na bango. Ce qui peut nous embasser moté manayo. Au début ministère, au partage ton pain. Et un ministère d'appui. Et un ministère qui a resunga. Et un ministère qui a resunga. Il y a un kola lobby. Nazaki nenzala, nazaki mopaya, nazaki lambai kotala ngati yoko tuna menkolo, mukoni na salaki bongo, me yebake, malamu nyoso salaka, na bato baza pembe na yo, ozo salango pe na nzambe, to bako sala bolamu, to sunga ba orphelin, to sunga ba veuve, to sunga bato baza na kokelela. C'est ça notre ministère, partage ton pain, tala ane sili. Oza 150 paires à chaussures, oza na ba bilamba ya modèle na modèle, ane zo sila. Ndeko nangai kanisa pe baninga ozana 15 mituka ozana ba code bambongo musuku te ba rato salani mais yeba keza ba to pembeni baza souffrir yeba keza ba to pembeni baza na ko zanga lulu to pesi mo ba 2 kilos pour te mo baza ke bel 2 kilos ya ba kuiswana mais omona comment ba to ba sepeli. Oh, si nous pouvions avoir beaucoup de moyens ndeko mo tu ngome maxio gagnaka ni pourquoi tu le fais? C'est un ministère. To bandi yango depuis c'est à peine
tokomi kolakisa na ba TV pourquoi toza na besoin bato bazana molimo nzambe bato nzamba pambola boye de biso ministère tozo déjà place na Kinkole tozo linga to bongisa to clôturer yango to somba bambeto to tia ba télévision to vandisa yango. En principe, lancement c'est le 24, mais tu as ça puisque tous les moyens plutôt ne sont pas réunis. Mais si il y a eu pambola yo sunga biso et si quand vous êtes pas en location, il peut ressembler même si kana tout ça là, tout ça la vision mon nene à partage ton pain, tout ça les si kana biso moko, tout ça la bana wana. Ba orphelin wana ba fille mère wana baso kana ko liate baso kana ko sambelate ba yeko la pe musala pour que lobby bango moko bazala utile dans la société. Mon frère, ma soeur, certainement que Dieu t'a béni, certainement que tu as des moyens oida ba équipe à football oida ba musicien sunga baninga no bazana passe et si kayo ozali et ça peut-être linga osalango mais osara ba tenter, ne vous en faites pas. Sunga comme partenaire, il y a partage ton pain et longo na bino to comme sa ministère pas seulement à Kinshasa to lingezala à travers le monde et si kayo zali zala président partage ton pain et si kayo zali sala okoki ko sala souci eza moko ya ko sunga kaka to koma le qu'on attend na kala où ils mettaient leur bien ensemble bazo kabona tenant compte. Il y a des moyens à moko na moko. Et puis l'église à Kinshasa, to kolisa département social. Na Kinshasa, tout semble la mingi, mais Kinshasa ko kabezalité. Pasteur, on a 5 véhicules. Pasteur, chaque dimanche là t'es l'ambasika. Kanisa interprète na yo. Kanisa modérateur, kanisa ba musicien, kanisa ba intercesseur. L'église à Kinshasa, musala tozo sala, ezande ya bino. Bo sunga pe musala oyo. Je crois qu'ensemble, tu kolongona nzala na katambo na biso. Chaque jour au bois fufu, chaque jour au bois bapa. Mais yezana bato bazoluka yango. Partage ton pain, Dieu te bénira. Merci beaucoup papa, vos numéros de contact papa. Merci beaucoup. Robenga biso na WhatsApp na biso ezali 00243 bien appelé CK numéro 89 360 77 plus 243. Donc plus 243 pour la WhatsApp, plus 243 89 360 77 plus 243 89 300 607 Nansi ne kolvi na tia ngwana numéro à WhatsApp pe numéro mususu oyo deuxième numéro pe ezali wana papa Max na peine normal. Merci beaucoup papa Max na ndenge répondre à l'invitation na biso. Merci na bande réunion tout balanda biso bonzambe lola ezofuta simana to ya koloba ke nzamba boto koye wapi elongo na Jonathan Mukoya oyo azela ki sima caméra to monani mbala sima bien aimé dans le Seigneur. Bye.